Mamutu oyo lukaka oseka ba concert oyeba oyeba ba événement désolé kala mboka na biso par-ci par-là. Congo Grâce TV ya mekwisha. Congo Grâce TV la chaîne les akaka moko soko vandi liboso ya télé na yo ko pata te beta kaka Congo Grâce TV. Patrons balinga pakalowi rendez-vous na bine pesami na Congo Grâce TV. On oublie de s'abonner, ça va bien. Si tu as un masolongo ya télé après, ma jeune est belé bazo tenga. Jeune moko bisinga bi ah pasteur John azana raison na lobara non photos à encourager boy. Mais nga fond de départ ezate na robana ndenge ni. Alors bibe fond de départ nga na plus sagesse moko boy. Jeune moko na quartier na kutaka mama na bilela nini. Comme ça fait que passe ta quartier ça faux quartier nga apona ni. Banda na kota na quartier tana ke defa bombo 50 francs ba defisa ngate. Ngana bi ah oteka kanini oh rien okopa ka ote. Là mais c'est na yo. On a ça l'année, ça me foutait ma délivrance à habiter, c'est un personne qui s'en foutait ma délivrance. Dans un personne fond de départ, il y a quelqu'un qui m'a dit sagesse. Vous comprenez? C'est beau. Quartier Fandi. Talaga kwanti kwana barabara na bino lupangu ni nyana nzeta mbila changoka. Somo lupangu za nzeta mbila pointé. Ngolo mbila ko sala ko kotela. Saka na confesse na lupangu na kenda ko ba masa ko betaka masolo. Otongo solo ka donka mbila. Ti ezo komela. Saka na confesse ko kenda ka mingi. Mukolo bako kata mbila kocha demande lokwa ya musala. Masa bokati mbila na bino bopesa nga ndamu. Ta bako pesa mbila ndamu ko kende totokisa ngo lia poko za na fonte. Yo zo mbila kende luka saki bomba. Siko beta match luka mesa. Bimisa libanda. Zo mbila bapakabela kiyo. Tanda mipiko bimata 5 mipiko to 6 to 7 mipiko. Siko quartier mubimba ba ke wana mbila na yo. Siko ato teki mupiko moko te. Tambola ti kwa deux fois lipa na cycle bako pimela yo. Pas bien comme ça. Alors, il faut de départ. Fond de départ. De Konanga, on le vit bien. Bongo, avant, bateau va pousser un vélo. Balakisa bango. Oh, bandera me pousse un vélo. Nana la kisa kaye. Pour comprendre. Est-ce que vous comprenez le bateau tout va pousser un vélo. Namutu balakisa. Parce que oh, bandera liboso. Nana la kisa kaye. Ils ont des bateaux batenda pour tout le monde. Liboso a gagné un nengeni. Te kokende kokende kutu poto ezaka mukili poto to comme ça ngo lixika ponde to ba yekoli eza bien makamyo mais poto ezaka normal zo makambo ko to lubi ono lubi pe mabete mais ko ne to bi ona na banda poto msibiso kenda poto ya kokeli bakanga biso na Afrique poto to na loso tali ba nord tu ba zane États-Unis bana ba uta na Afrique bakanga bango selo ya ba yo ebika mais to so ba comme on ce que non au moni vindenge ça mon frère no vérité ko lo bakate ke ngane bo tete frère na mona muto abima tongo azana kopita bandiko kende bikenda kenda susika koma pokwa zonga ti abima ka wana kenda ka me frère mkumsa kutelaki ena bakebelo ko kende bomuni kan mo ko kufi ba otindi oh so moni bango ba ngoto ko ta demande ndeni ka zo kende wapi o te chabiso paka epelo mo ka be papa epelo ko zo 500 so fatigue ngo wana courage bandi wana bongo bato bakenda na bangola de ba pays mo ko ba azana mundute koko makomi be tata mama te fo bando créer pe simba babima ndinga ni ba sa sortira mon frère. Nous sommes nos frères. Banyam, coutu on a chaque fois. On a passé l'exemple en gros trop tellement à l'emma. Tala banyam le quoi bampuku banyamanani. Bampuku nous sommes deux mois avant on va bakona batatra maman da ko mokote. Elle va pour nous kuta na manka. Maman na banga bimaki na butu bampuku ali. Mwana banda c'est là maman ya kate. Mwana tali mokate bete jitenga mona banda. Mwana bimi papa. Mwana tem comme ça fait na ndobe pour nous qui sur le côté a signé. A combien on fait mais faut des préparer pour tout faire peut continuer. Donc pour qu'on fait là bandiko bunda. Non, grâce à pour que mon pénotel. Mais il va muke ti azokola. Pourquoi kolika ka we mais ali ka wapi? Yemuka yebi. Akompe mukolo ti pe kola ko so masa pembeni ba démarrer. Osomon nyama lokola pourquoi personne maela ko kola yemuko bongo yo nanga. Ndeberere sana biso. Ah, ya solo. Aja biso vérité. Puis faut à la challenger. Longola bilela le la sala mutakwata. Nani akina nani? Okati to mangote. Opena ni faute. Mabena biso to ebi nzambe to kanyi mabo. Alléluia lipe otika mapate kwa okobela. Oso ko sakano ko lota ba angelou. Mais to chona mapreka no ki okote. Ba bi pasteur akosa musuite face la rande. On le vit bien, ba pasteur bakosa musuite ba benga mi à temps plein bazali. Et na musu pas terre mais sengi pas ça. Combien de pasteurs ba terre mais basalaka.
mais ce que soka osala mosala ndeti kosaye wana kotrompaka bato kobakisa bapresa lisumu te kote eza kotrompe te mpo oyo osomba eloko maiti prix po ozwaka bénéfice ebele eza lisumu te eza loi ya bacommerçant basombaka na prix ya se mpo babakisa mwa impisi batire bénéfice soki komi kosala wana ndenge ya kokosa wana ekomi nde mabe mais soki moto akosala commerce eza moko kutu commerce eza na avantage koleka meme bato mingi basisi baklasse surtout bato ya misala maboko paster so aza moto ya mosala maboko moi teke lokute eyambi eka te paster akosa mosala maboko kutu ngai na kozala na confiance akomi opesaki biloko mpe bika aza mosala ya nzambe na okosaka nde soki akosi loba ekomi inconvénient ye moko kokosa mosusu mpe eza signe nyama lipamboli mpo ke même na bible kombe bakosami bakota na nzela ya nzambe mpe mpeza solution rayab abomba basali na nzambe azaka mwasi ya ndumba so bato pourquoi abombaka aza konene azalaki kosambela te mission na ekaki ndumba mais ntango ayembaka basali ya nzambe abombaka bango ntango mira jeriko koyaka ndako ne tikalaka fo koyeba ndeko ezau na jacob alataka baposo mama nalataki baposo ya nyama akendaka pourquoi lipambole ebetaka poto te esimbaka nango soki makambo sono tokota baposo esima nzambe mpe azaka na bafoltine asalaka ye moko nzambe mpe aza na basentiment nasi naloba mpe nazongela nzambe aza na basentiment asalaka choix à qui il fait kokoma lelo biso nyonso tokomi tozosepela frère effort na biso te bambongo to santé to courage to kotanga te mawa nzambe tokonayebisa yo nzela kaka yo nanga tolekaka bamiso baotika ofikaka wana mais yo chaque jour olikaka koma nzambe azotika yo ozala par rapport à bango mpe soki otali palmarès bango baza na bacharge ebele bakozala mpo baede mais yo nanga totiaka manka na pays bazotikaka titulaire mankako osa rien kuto tya pays kaka bilela plainte partout fufa ndako tiaka makelele misakata sans frère te kote oteki mbongo biebi te foka kodéranger kisasa baedaka mpenza te na ndenge nini donc kisasa donc ezokola afo baede oyo na fufu bamona na moto ya thomson molobaki baedaka ebembe mpo nayebisaki yo frère na bayiboye kisasa ekoma toza na ndeko soki etala ye akopesa fufu na tike soki osengema $10 fin droba kaka zela na kobenga yo banda baki zelo kosala 6 mois rappeleka na telefone yaya lobaki baka na bayi na kobenga yo ekomi prophétie yango moni na mikolo esaki 2 mois soki ozalaki kula soki mutu na prince oke kopo bapesa baninga bacholamaka kopo mozo misema 1000 francs 2000 francs soki okangamaki wana ondimi osekama na 1 mois ndokanga $10 te ndomelo bake bele bazompesa nzambe faute frère ato osambeli ntina 100 ange akokita te asala role yo na nga nazoba no frère ndeloko wana ebiso bateya bato bible koteya nga lipamboli me nga mo france ala courage afana kuta na lipamboli boygo aresiraka na vite nakoso te otalaka loba nyama te nyama azaka faible akolaka na zamba te so moni nyama akoli na zamba nuni ayombe mpo lwa nyama ya zamba ezaka oyo akuti apomba beta moninga baresir nakoso te tala banyama bazaka na bagare à chaque jour mais yama seki te mais puis nokoyebisa yo banyama baleka biso na mawa koma nyama lokola soso ata bomi moninga bakokangi te mandat d'amener koya te bakoti prison yo so mona mbwa bomi mbwa bakotika bakangi bakaraka bakende na kaso bakoti makala za 6 mois babomi moninga mbwa mais comment mbwa soko bomi mbwa abasala ke rien et puis bakondana ka te pour kota lifelo te lola te babenga mabongo mais bango bazaka na mawa koleka biso batuto na kaso na prison na lifelo mais to saka na mawa te exemple nyama soko bomi moninga bakoti kaso te mais nyama zaka soko beti moninga to soso beti moninga ti amonike te na beti etro omona tiki akoki koboma ye bakokangi te mais pourquoi tika ayoki mawa mawa na ezwi ye wapi mais biso bato kandi eleka dege bapekisa rien mais soki osakani erreur okokuta mpe kasho prison koma biso bato toza na lifelo lola mayele mais mayele eza te banyama baleki biso na mayele mais baza na mission moko te babengama frère nature fete ya biso likambo kopambola neti ya vi kozala na kimia nyama tala zamba komona zamba pakasi aliaka na mboloko place moko ngulu azolana makambo pourquoi babundaka te babiki eza matiti yo nzambe asala soki napimela lia awa nabuta kolela wapi na banyama baza na solidarité kolia nyama lokola ngombe azokolia ta bapusani pembeni akoko pointe atalika te omona nyama monene akimisi kutu mutu babiki lia na yo wana babiki eza ya biso nzambe asala mais soki ekomi lere akolala bampakasi bafandi batala boye ngulu azokota oviole droit oye koluka nini bakoboma ye mais na moi so bazolia tie munoko bakotika ye te eza damasi eloko wana fo toimite toza na boboto kotia baninga à l'aise basi en sortir ke toza na pays oyo mais likambo kobonga eza siko courage na ye na ndenge nzambe atiela ye soso comprendre nga tona bakachaque fois ke na yamba pays lokola baafrike nzambe apambola so na baprésident tozwi yo namoni ekende bien mais nazwi biso frère un jour opianga raison mais nakoyebisa yo
toza na posa bato batanga susu mingi te pour français et l'Obama depuis 1960 ti le ba gros mo ebima bezo ko kana manka kokam tala bato ba cravate minano nde ba serviette mais le côté ba bimisa ba mo ba ya mona bisio tomi na posa ya muto azala zo batanga te me mutema malamu mutu to ko sentir frais so ça mutema malamu ato tanga te to se plana malamu ate ko tanti te partout les kababete la mo maboko ko comme to ba diplôme 10 malamu malamu ate ko tanti te et ça quand on est ramassé quitter na fulo fait inutile to tcha bato ba 600 nyonso mais so ko ba compétent faut jouer on mona ce que keba Congo so ke na rythme ko se repérer bonga peut s'en sortir beaucoup bella ba tunsu ba ozela Congo bonga po ba bota ya kobota eza problème te nga na pekisa et puis na lobaka kobota na kobota te nyonso eza place moko exemple mutu abota bana 30 mwana soko kosi 25 ans na mutu akobota mwana komi na 2 mois so baki réunion bato babota batuni bana babota oya mwana 2 mois koboya kotomba musapi po mwana zana muke so tomba musapi bango tu babo bango bateke oya zana bana 18 moko na to so comprendre eza pe moi retard na ebisi yo vérité retard na vie ezalaka te eza lokwa mundeli akolinga prévenir vie atia kimia na bana na ekiana bango 17 okoma kosa bana kwa na net ko prêter lokwa na équipe hein quelqu'un boyo kene te à moins que ça la conjoncture la vie oyeba kité na zo bien vérité à vie mon frère to ça que loko te pona ko sala lokona na sengo na osala be pokuna ba kosimbela nga boité na ba chaque fois tant bo sangisa nzoto pona ko luka bana pourquoi ba senga éditer botuna ba tu conseiller te bota comme comment ça ba bota mais il est bon na sila nga mano prêter lokwa une équipe kene simona genga kene pas tellement si demain lo fufu ngo ya mwana nga songa classe ki pa ya ko ne ba kaye mwana ngo saki pa ba yamba mako ko songa na ba kaye azonga na ba kaye yo so ça bon ya za na charge te ati so comme pas ba lo musu fasa la kati on moni mbo frère mais tambola ne kenge ndo na fungulo frère na se pela na muto azo mona vie difficile azana nu yemoko na ba nzamba pambola azo mona musika o azo bota ndeti ba chauffeur ni polo ba chauffeur si tu ba chauffeur na zo yo kaka pe masola ngo mingi ndeko na ngai bazo ko exagérer polo bani pona yemoko na machine sel ka bana kota Congo linge kufa machine sali mingi botike pe mbata ta Grèce de comment ça nous bota faut que des présents to Angola koto machine ko morupe mona yomba ba kuma ba farme mo envoûtement bâtiment on dirait te machine sali trop comme ko raser ko rouiller na te ça comprendre yemoko na pesa conseil que de chaque fois so ko na mbongo bota tina 100 so que ça te dossier so moni 1 2 3 kalimena no biko botaka frère tout ça même final le dirait concurrence combien les cimetières et on appelle ça ko na mikolo bana ba gisika baliaka bientôt na ba ofuni bana ko ba document na hindi ozo ko papa foni mama na pesa mama banda papa ya mona fungo frère pourquoi tu amalo comme on saka na papa tu Espagne bonne des assumes militaires bana lo mona 3 ans comme souci on dirait mukolo mwana bozo biseli kamo bazo beta maboko lo kwa mukolo mona simbili tama mona zoka souci bana kisasa bana dezo mais opemele biscuit aboyo pese kwanga wele lo yamba oza dike na kotondela amone loko na saka na mingi na lela makasi ozo mona Congo commune makambu panti trop mwana zo boya tia zo sepena potopoto abiko eza kilo na kotonda ta derrière ozo mona bilo mzido mboke comme faut yemba ay comme yemba ba tchike ofelet ba bota na bango kasi loko tchike comme ofelet on peut j'écoute faut tchate micro 6 na putain des ofelet faut mama passe bala na ta 8 loko bo lukango inda kaka boko buka ba to keneka ndo to tina bana ka ba prêter bona batata moi Pasteur John Siko pesa conseil na bato nyonso bazola ndo ba jeune précisément ba maman to na nyo simba catégorie nyonso to ba tata ba maman ba jeune pesa bon no conseil ba sentir te o melo na lo ba te ya pena ya pe te na lo ba ndibu moni base numéro 1 on a pselo moko tala na ndenge to yela mon frère conseil na so ba nano ngo o ya mutu eza esengo mais ko kota li faire il fallait pas o ya mutu landanga bien yemoko na bagani yonanga ba défi sabiso banzoto ya nyongo to ko pesa rapport na retour mukili ndenge to ya pona pesa conseil to ya lokola entraînement quelque soit bénéfice okuta na mukili ya kobota ba mbongo ko vivre ko sepela awa eza lokola place entraînement nyonso fait faire nzamba tiela biso awa eza lokola sepela non na bisengo nyonso mais devoir numéro 1 oyo kobosa na kango jamais lingaye tosaye pona retour to songa pana ye landanga bien tokia liboso esengo nini okoma milliardaire na monde osomba banda kuti wapi osala soki nini mena suka obengama ozana nzambe te eza risque ata ndenge tosaka ba 70 ans 80 ans 90 ans 150 ans
ndeko ato sali 1000 ans le quoi bato kalande ba ça ba 1000 ans o bato kalaba no ba 900 ans ba kufa ndenge ni est-ce que 900 ans tant que c'est to sakate saka mulaite tant to yeto mona mulai na te sona lobani et puis le reste qui lobi lobia biso pe ndenge to ya la ndanga bien et ne loko l'équipe muku c'était le quoi mukili to ya grâce nzamba cha yo nanga ko soma elle toujours vivre que toto ça et pour lobby danger ça bénéfice à mukili nyoso sans vanité to bete la kadamaza à soso fiel maintenant to kota na wese to congregation le biso moko ba colonien na te soso comprendre nga très bien conseil na zo pesa yo qui que vous soyez mata o kita okokokisa 200 ans na mukilité so bete ka calcul que na ba jito ça na ngweske na 2060 70 to ko koma point d'interrogation ce qui fait ataba la ki yo nyonso un jour robunga na mukili yo to ko kende wapi et pa ya nzambe maman papa jeune ndeko nanga yokanga bien na pesa félicité mais bisa yo ato kati kofona mandefu okonuna ato bombisi ka pembe na yombo mwindu matame ko dessiner ah Jésus puissant o mata o ki to beta final ata bo chani bite saka ko polo longwe tous les cocos ba komi final ata belte ko kufa ngomo na kiti tous les pères na biso ba komi na demi finale biso ba au quart de finale bana ba 30 ans ba ke mi-temps ba 15 ba na premier mi-temps bana ba 10 ba na 2 minutes à match ba ba na zemi ba réserve ba ba kota na terrain comme na zolo sans comprendre nga vie yango ah ça presse entraînement ndeko o mato kita nzamba pesa biso faire comme ça beta 40 nzoka célébration na point et puis na kama ko mukili a chi biso na mukili a beta 40 comme ça peut article biso show biso moko to pona nzoka na suka cha biso catch yemoko soki osambeli nzambe te conseil na pesa yo falo ya tali banga mbe muselekete ko ya mutu et maman na libabe soko tanga mokende lifelo na ote o paramour ndeko pour la Congo na ko sauter et puis ko boya ka ba difficulté te so moni difficulté kangyo makaje bi likambuto zo forcer mais faut tina tata ba cholio nzambe bi le pourquoi je me mena nzela wana ponzela passe benga mutu to bongo la mutema ibanza ona isofu po bisengo mingi pengu sakabatu bisengo za ko la sapato alinga mutu pia kati so za pia ka sapato ko lingote juste kenda wesena sapato yalinga ka bisika lokumu feti est-ce que ba komona bino or muta nyuko makana ba ide pa pesa mbongo li papa tant que de sukola li papa ba ko pa karti bo kena ko ba mbelo ko po bozo la li papa tant que ba uzuka mbongo ba bando ine dana mutemi tant que ne ka ko sukola bo siso sukola ba ine li papa OK zo sapato na kecha yeba ki kopite OK chena makulu ti bon la ti wana so keno na fete amimo pe n'intérêt ah to OK ne posa na mbongo mukolo ko yanga no ki camarade esili ke ba na vie mokamna zolo ba sana matoi famille mukilo to ya nyongo conseil ya to sombi dinda mukolo kufa okende kote batu basomanda kote quartier moko tena cimetière mvama na mobola quartier ata ba selo pierre tombali ya marbre ngata ba tombelo kwa mukala bilanga to saba voisin to kufi kote moko utiki dinda ko lale lite mo betra ki tolo po bomanzo to somba ba mono prêtre ki prêtre tikali panani tout est vanité linga nzambe to kene malema ko koma mpake sa volonté nzambe ba lia biloko ba shawarma mindele tout bandima te bozana santa malade tili balia biloko ko baka bandunda ba diata biloko mo so ndimite ba matembelela la to mona bato ba kufa va meto zela ba ko hôpital ba ki se kosenga bangoko to koma mutu anuni na vi mabe mbeto kitikola mabela kate so la mina tongo tamatam koma mutu azana mbeto pedalo ta ndoto mabe na pesa ba conseil so vieux c'est ndeko linga nzambe tamba ne kenge linga batu nyosa mukilo kuti kozaka na kana via mutu te so yona masana bo coopérer ko finga ete ko ina ete ba eleye mko mususu ko simba bo coopérer baloba nini ko tie lika na mutu te ba ko talela mutu ezaka danger tela ndenza est-ce que anja ko kitalo na pas pesa relation mutu bonga kana ba siko nani yo pona ba masi ko ba na famille bien batanga bien de ba masa na yo o moni ka tanga te famille fo mutu ko neti tina te ko vitare les réunions so ka l'équipe ko tsholoka ya lingi tricot trop hein ya tingama na chemise ya mawa na ke la jo mawa za jeune garçon te hein wa fo mutu nzamba ko confondre yo ba seka na tongo balela na poko balela na tongo ba sekipla na poko ke ba na fi mutalera na tongo beta ka tolo mais so ka zangi poko ala na défaite okina bisayo mutalera na tongo na nzala ba tsholoka etru margeta umela mais tongo lera na 20h a gagner procès ala ka l'aise ke ba na fi OK poto beti tolo kancho ngindi mais tout ça ke na mbanda ka ba tsholama ba songa ko to ba prêtre ke ba na mukini vi keba oyebi lobité match silité ko sekate pona 2-0 avant fin du match ba siffler l'arbitre beaucoup pour la paix 3D non mon très bien dans matchité non par exemple Liverpool hein alors ça 3-0 à 5-4
Était ça comprendre. Keba. Quand on a 3 sur Balbani et si l'ibso testo beti fi final Keba na vie. Et si des tira pas kono muki. Nga tout le muta vivre na pesa que respect. Atanga tanga tetalinga te. Po banda kunyo se sele senga balabala ba mutu wa fidan chikita. Ba courage pe bana kati. Vous comprenez? De te la pete base. Eh. Nyamakuta za na bika na école te ma pesa ba ne cours pa que no bima na tongo. Comment ba na misete ba batama ba zo ka cours wa. Foyer. Pourquoi ta étude? Comme na mission ça na matu. Aïe. Dans les labino tout fort, nous avons pas mola. Tala, te la pété, base. Pour nous, c'est quand on chite mon keto comme na suka, donc on a un peu ce conseil. Awa toya, on sera bien là les latés. Ata somba château, yo la la na kiku comme tala libanda zate. Ata la la Nicolas mbet yo ki tikwa no la na mabelete. Ata somba salon na bambet yo la la na ba kicha plastique osaka na ndako. Na mona muto ya zaka na mwasi akanga lupangu te ba vendre na mwasi. Azaka na kopo moko bateka na babala 500 fois pekisa mwasi kopo na kutango libanda te. Monsieur Père zonge kutaka kopo na place na. Quel respect. Ngabi kopo za 500 francs. Mais moi ça zotosa moni libala ezaka pona bomengo te nde mabala jipe kabwana te. Libala eza hiérarchie. Moi si tosa mobala. Mobala ta zanga mbongo. Soka lingiyo lingae. Ata komi na faillite. La kisa ya amour que lingi na tango mapia. Patanga ko bonga okota na souvenir à motema. Maman kitoko bomba kabasi te nde basinyo sa kitoko basila na balabala. Là bomba kabasi na mabala souvenir mobala moni era zaki na ngote okanga makiye. Ndo za mwati malamu. Conseil na pesi yo. Le mwana loenge no pe mibali. Tika okosa bana basi ebele. Benga mana manta bato kosa ye. Ocha eze mo sundolo kima. Koto kendo koma prêtre. So moni fi ngo ba kilo kutu ba jeton. Ah fo mo mio na ndeko nanga. Keba na minute ozobeta tolo ke yo. Oko sila lokola pinati belé cette boka kana. Saba mona lidusu sila malem. Nan bobeta matite tala matite so bobeta. Bala rouge. Bobeta matite na bala rouge ba potem na quartier. Équipe ezo pour la te ba sentir bala toboki ba ngolo bate hein. Makam na lobi so comprendre nga très bien. Kebe comme nonga. Wazana matoi. So vérité. Vraiment na pesi ndeko nanga Pablo pour essayer merimbote. Tamba pambola yo, na pesi ndeko petit nanga Sati. Sati Mbeka, nzama pambola bino nyoso. Pesi Pablo aza ya panga na 16e mérite merci. Na pesi pe yomoko ndeko nanga Jonathan Mawawa na ndeko cameraman Buga. Système Kalonji, très bien, na pesi pe mbote na Gesi Mapuya, na pesi pe mbote na Saoudien, ya Maroc na Maluku. Vraiment na lela bino tout fort. Na pesi mbote na maman Jusno coach na Londres. Maman Jusno, matika yo. Yepa na e tampon. Et ça les sala 40-30 à Longolango Dada. Il y a beaucoup plus 54, 74, 24, 02, 54, 37. On a maman côte juste dans Londres. La personne mbote les sous pas ya Bibanzi la Nuptia. La personne mbote na Papi Soukidi. La personne mbote na William Manon, notre papa na 14 enfants. Batiko na Strasbourg. Yo penza titulaire. La personne mbote na bino nyoso botika nzama pambola bino. La bino tout fort. Webi la personne mbote na ndeko nanga le grand joko. Auto soleil no sous lobby. Zamba pambolo ndeko nanga filmer mumbele ndombe. Vraiment merci. Na sepeli na makasi oza joko pays vraiment mérité. En tout cas nzamba pambolo na foyer na mwasi na bana na yo. Alingi bino makasi. Bino se botika li monde entier na lingara bino. Et puis na pesi mbote na Etienne na Goma. En tout cas bobike na Goma botala ka tolia pete trop bobsinga ba mina ba blessing nyoso ba guerre ba wapi ndeko nanga. Balobi to sabona na ba YouTube na bino poto tala kaka nyoso pasa to tonda ka plein poto tala bino to na Goma na habité. Et puis na pesi mbote na communauté ya Grèce. Ba benga ba pasa o ndako négliger biso ngabité boaka na Europe. Bino tu bozaka frère na lingaka bino nyoso na mutu na ka parti pité. Rôle nanga na epsa bino rôle ali papa. Alinga makate na fête mais na tanga mapia bazaka na ye. Na lela bino tout fort. Et puis nga no moninga 0. Na zaka chiffre na linga mate mais so ndo senga mbongo na yo. Photo ni sanga na sima pona pesa chiffre na kilo. Waza na matoi. Na lela bino fort vraiment nzamba pambola. Et puis na chaîne na biso bo s'abonner na chaîne Congo Grâce TV. Na page Congo Grâce TV. Bo s'abonner. Et ça penda nazo le kana pe mikolo. Ndeko batola peta boye yo mo na autolobi so autolobi a pete. Base. Nyon c'est la modèle mo mais nyon c'est kokanate. Et ça se comprendre. Faut koyeba. Ati na Z des aka ba chiffre. Ça likambu so ko composer mabe obetemi nango film. Kaka ati na Z so po composer musu bien ba betelo maboko. Ona jeb sayo. Keba na ati na Z. Et ça ka ba chiffre mais comme muso pengam.
Tant na miso ba tu compenser comme on beka na atina set loba impoli. Mais non bika na atina set. Mais quand na atina set ko ba lika musu pe fait mon ah il est intelligent moi na koli en tout cas non. Pour ce cas atina set keba. Ouais ça na matoi. Question suka pasteur John. Kabola mo bitumbo. Na muto aza makasi na calcul, na muto aza makasi na français. Na aza maye. Te ba onyoso baza à peu près mais muto aza makasi mingi aza makasi na calcul. Pour français ezaka ka simple langue. Français to lo bien otina sans nyoso ezaka langue. Eza ko la muto lo bi français beaucoup mise makasi, lo bi anglais nde beaucoup évanoui. Mutalinga na kikongo bocholi. Ba onyoso baza na kati alphabet na bimi libanda. Mutapile muninga zate mutumtra munoko nande balobi. Alors mutazali banda zate même qui chinois tout le monde a 800 lettres est-ce que makomba lobaka ezake belé koleka atina zé observe ba ketika la ndame chinois le belé parce que comme tu ba loba tu éviter pas 800 lettres était ça comprendre il faut comprendre monsieur donc nyonso ya pété vie ko tiango kakate mais ba soso ba en alphabet na bango ban pour père alphabet na bango solo ba nyama kuta se prend ba nyama ta ba telection maman mbwa ko bota ma yemoko amona mutu musute banda bébé so akona butana ba ninga ba mboka ndo solo atangela wa pa iko la wa bakolo kana alphabet na bango déjà na bo bébé ndiango basi nzama ibinga ngachira bango nyama za baba te solo nyama baba neti ngeti ngamona remarquer kitaba na kimeme eza ko biso na ba linga na biso na ba congolais ba accent kan desanga po balela kimeme moko kinini moko bango na bango ba zana mo ba accent donc linga na biso na ba congolais ça ka linga mais c'est peu na accent différent ndenge taba na meme na comprendre bango pena ba monoko moko so taba solo ba meme ko sentir que eza ndebe ande fakacha HB mais ça quand même merci. Merci beaucoup. Merci. Tayo, mère Jocelyne, assistante na Kata Suisse, na social. Bati Kayo vraiment épais Selengi. Roda Bikini. Alex Surplice. Fin du mois en route. Toujours talé là toujours. Toujours jimélé. Toujours c'est la masula ngondenge za la raka yebi. Geshi Mampuya, famille Makaba, Bambote na bino Priscille Ndonga ya motema. Onction divine. Maman Rose Mawawa, papa Sébastien Sungu, na Katakin, Mbote na Wesiko Zolanda, biso tonton Manzo na Luanda, balobi vimba na kuna na bagivele, bino tuna ba Sadam Mukila, Zolanda biso ba Mbote atro, Judith Mawawa, papa Gisi Zung, Zozeyo na kin lebo, vraiment ba Mbote atro, sans oublier, ndenge zalara masulonde boyebi, na Kata Congo Grâce TV. Toujours na bino tozoko ba masolo ki to pesa vraiment ezali na zbo sanité les sous bateau ba soutenir biso vraiment makasi boze belé obenga ki biso obanga te tozoke ne malembe pasteur John Arozonga pour édifier les sous église kala mingi te bozo ba news Arozonga édifier peuple dédié ko bazoka ntondea ki mopanzi menzo kazaka na kati ya masolo sister Kalonji Mbote na Yesiko zali na bosani ote batu nyonso na pesi bino mmoyo na posa masolo il y a dédicace, il y a promotion à produit na yo contacter biso na Congo Grâce TV soit to bengi ngamo Jonathan Mawa pona sala yo masolo ninge za la plus 243 89 54 97 303 plus 243 89 54 97 303 na Facebook BG Jonathan Mawa au moins na toujours mbote na bino botika la malamu kokutani mbala ya si ciao bon siko eloko msino TV oyo lukaka oseka ba conseil oyeba ba événement désolé kala mboka na biso par-ci par-là. Congo Grâce TV ya mekwisha Grâce TV la chaîne les akaka moko soko vandi liboso ya télé na yo ko pata te beta akaka Congo Grâce TV Patrice Malinga Fakaloui rendez-vous na bine pesami na Congo Grâce TV. On oublie de s'abonner, ça va bien.